Bato na eningana kuna nani wana? Ah, longwa. Buyi buyi. Kasi na omoni na lupango oyo. Eh. Awa pa ba asili basaula. Somo trop asili basaula na Londres. Kasi ba ba ya ba ya kokotela bango ti. Epa bana. Eh! Mama na sili alambaka mikate, mama oyo alambaka mikate na coin awa. Eh, tala bitika nakenda atoma mikate na na batongo. Voilà nya batongo. Asali nini ya? Eh? Balali boye, omoni mikolo ya molunge na kisasa. Bana misusu balali na bango na salo, babana kotala television. Pongi ezwaka te, ezwi bango. Balali. Mbwa. Ekoma ba 2 heures du matin boye, moyiba ye. Niamu niamu. Sikoyo epai na bango bazalaka na bitidi, soki bali balala babomaka mwinda ya salon. Mbwa. Babomi mwinda, mbwa te lisolo. Eh. Soki mbwa nde wuta, wana mbwa. Oyo lisolo. Ntango balali boye babomi mwinda salon, ndako molili. Moyiba ye abukaka porte te. Abuki. Mama na ye. Sikoyo oyebi na ndako soki eza molili, moya yiba malamu eza te. Sikoyo akomi kokende contre mur. Contre mur soki amoni eloko asimbi na liboko. Toujours contre mur. Ayibi na ye bien. Kobima alingi abima boye, nzoko ndenge azalaki kokende contre mur. Mokongo na interrupteur ye. Wo, mwinda epeli. Bato ee moyibi. Moyibi pena beta phase. Bonsoir. Mikate ezali. Papa, mikate ya 2 heures du matin, mais nalingi namela kisi ya banyama. Kisi ya banyama na 2 heures. Nde bakangaki ye bakele na commune. Telanga nakomi danseuse te. Wana yo. Bazwi yo mpe. Eh bazwi ko nakoma obina. Ya danseuse ya butu bien moi. Eh ya ya mikolo nyonso azelaka. Baba, baba boyi ba mama. Mama baboyi papa. Neka na sa. Neka na tala ba na Neka na. Yo. Mwana longwa. Baite nini osala? Pesa mauvaise attention. Neka na esala ndeni. Tokenya. Wana sikoyo na concert, okomona sikoyo musicien telemi na podium. Est-ce que ça va? Oui, ça va. Est-ce que ça bouge? Oui, ça Je présente ma, ma gnognon, bouyi bouyi. Toleka, bouyi bouyi, toleka. Ah, mokolo, mokolo akoboma eloko oyo. Mokolo akoboma yo. Est-ce que ça va? Est-ce que ça bouge? Madolo okokuyaka kotala ondoki te yo ekotata leki boni na nsima na mokongo ya mwana tata boni ah yango wana bokomisaki modele oyo. C'est que ce mec, nakoki kosepela boye te. C'est que botilanga pied. Comment possible kizengi azala na ebele esalisi boye na nsima? Hein? Ce mec kindoki na bino ko soki boza na famille na nga bokoka nga te. Soki boza na kindoki na bino boluka nga na butu boluka na moi te. Eh. Nalobi ngai nakoki koboma yo oyebi ke bino bato bobebisela nga mwana. Sikoyo olingaka ngai nakufa mpo ngai natikala. Ngai nakufa mpo ngai natikala. Oyebi ke Comme ça nakomiboma ko. Bobebisela Na nga na nga bozanga ngai. Mama. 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 So olobi na mingi na olia nguba na ndako te noti na meli mai na ningi to besali supu na libumu na kufi na ai. Mama, oyo papa na yo eleki yo koningiselaki mokongo ndenge nini? Osebanga teleka kuna kobina wana oyo tata na yo ya leki mama. Eh, mama boni mama oyo papa na yo mama. Balobi kipola kipola nzonzako vola vola pa vous allez danser yango nga na olakisa nde nazotekuna loketo. Est-ce que ça va? Oui, ça va. Est-ce que ça bouge? Oui, ça bouge. Mwana akota studio ndenge. Tika na tuna na. Mwana akota studio Oyo ndenge. aza nani? Nani abuyi? Nalobi ye aza nani? Ce mec oyo eza piège. Mwana Na moke piège boye. Mwana moke oyebi boye. ke esalemaka Mwana te moke boye. mais oyo eza kindoki te bino bolinga bobebise mpo ya koma ndenge wana est ce que biso na famille na biso eza bongo famille mabota eza boye te. Na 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 okangama te ndenge kizengi me tala nsima lokola mbala makoko. Omoni Hein? ande. Kote mosusu. Neti gâteau. eh. Ndeti gâteau ko. Bilamba na dino. Oyo likambo te ma. Nabota nakoyebi to fale tosala tu dansi moko. Oyebi koko di koko. Ah bina epa kofi. Koko atelewe. Te atia soki soki kota me bandi. Soki wana ekipaka te. Fo bebisa elongi ndenge eh, elongi lokola nini? Lokola farata. Oh. C'est quoi la semaine? C'est quoi la Mama nanga oyebi ndeko na mobali so aye lelo eza na bafaso ebele. Nakufi na ye. Oh, bozoba bozopakola ngai. Nalobi no banda lokoya nazela ndeko na mobali aya soki lelo o ngai nakosala lelo ngai nabuti mwana ngai mwasi. Bonjour maman. Yo mpe oye lisu na baproblème eh? Ah. Mama, ndeni bakiti yango osu boye ndeni? Mama na libala ifo kanga motema na yebisako libala eza nzela njube. Toza wapi? Toza wapi sikoyo moi nde makambo ezosalema epa na nga mongongo ekauki nga na kokauka eh? Mwana nga nabotaka eboye te ozoyoka mwana nga nabotaka eboye te nzambe dadi na nga naboti ye malamu naya kobota buibui mama eh, ngai eh. Nzambe milao ndeko nakoma bonge mina na nga naboti ndeko na kitoko frère nike ye kotia ta prie nga nasaboli makambo ya ndenge oyo mama mwana nga vandaka na explike yo dadi na yo mpe papa yo toza momana naozwa taso ya kizengi papa au te mama yo tala nano buibui mama banda kende soki nano ya bango akisanula wana mama banda koningisa na nsima na miso ya papa na ye ya leki okindoki te eh? Ye nde moto akomisa eboye te nzambe mpe asimbi abitaka eh? Oyebi namona te bongo dadi apesanga yo baproblème eso continue kaka. Ka nde nayebisaki wana ya telefone wana mama. Bonjour papa. Pareillement. Explique nanu nga. Ekota bongo bino. Ndenge oyebisa yango nanga kebaka ata soki ndeti asali su bongo na ya awa mpo toswana na yo oyeba ndenge ya kozwa solution. Solution yango nayebisi yo. Yango nangi nayebi so baproblème yango mama. Nga na dadi tobalanaki ezalaki bongo te. Ndenge ezanga nga na dadi toliaka ensemble. Chaque 17 heures dadi ayaka na ndako tolie. Mais dadi akomi ya ba 21 heures. Avant ya dadi eza 23 heures. Bon, éducation nini oyo akopesa Suza? Parce que Suza azomona babétise oyo papa na osala mama. Hein? Bakomi koparvenir kobenga nga na mwana mwasi abengi nga mpe nayambi telefone atuni ye wana nani abenga mwasi adadi akati kombo apesi te donc akomi koambete nga mama na nga na kimia lisusu te. Hein? Yango nabengaki oyo na explikaki oyo bike so ezocontinue na ya awa. Oyebi ke papa na bino azwaka mapolino alamba lotoko nga nakenda na pikama na pikama yo mpe pikama akotika nyonso yoka na biso nakolanda ye te mpo ye nakosabole na minute sikoyo eza boye changer prière kende pa président Damien atielo prière mpo na dadi afanda na ndako donc esuka wana kaka epa président Damien. Yango église change eboni ipa Damien du monekenu te nasuki wana yete yete yete. Uke pa pasteur Denis Maleya mabondeli esili te. Nalobi na yo, nalobi na yo tata, nalobi na yo mwasi atelemisaka mosapi devant mobali te limbisanga nalobi na yo epai ya président Damien ezali absome bapsaume donc osuki. Mais yo oyebi onga na moni yango wana bande koyebisa yo ozoloba baproblème yango na biso moma ya suka ota kolobela akolobela dadi aza te soki ngai te. Yo ule kubenga utinde pa pasteur oza kotinde pa président yoka nano influence batindaka mwana epa pasteur yo oza kotinda epai ya président. Mais natinda akosala nini? Akosali akosala nini? Mama mobula dadi eza ya famille ya mama na ye. Tala famille na ngai mais yo yoka likambo oyo ndeko no akomisa mwana na yo mwasi na ye. Nani? Ndeko na yo oyo oyo madia madia. Vie de loin.